Bien-aimés dans le Seigneur, ici Kozali, topé sur beauté na kombo na Yesu, ngona biso bandi. Parfois l'anda qui programme et à service, à part la ça qui depuis lobby, et tes photos koutana nangonga ya lelo, nangonga ya 12h. Bien-aimés dans le Seigneur, tozo banda déjà, tozo déjà arrêté à 3 minutes. Ici Kozali, ozo benga 2-3 personnes, ozo invité bango. Ozo sengana bango baya kolanda na yo culture yo parfois nzamba bogi ko pambolo pe na nzela na bango parfois pe ko bikisa am ya mutu moko na prière ya midi ya lelo ozo za concentrer éviter distraction ozo pe nzamba lola merci oyo à la musio oyo abatelio a commission week-end ya lelo oyo belé ba komi ngote ici kozali ozo tongola ozo pambola eto sambeli na kombo na kolo Yesu. Zambé na bon moi te pécho merci mon péchi makasi to pécho merci kolo poeto bateli obo banana yo to pécho merci poeto ombe na yo to pécho merci Seigneur poeto ologi siliso na bitumba ya mutu pe moi to pécho merci kolo poeto bateli ba santé o péchi ba santé makasi to pécho merci Zambé na bon moi to péchi na pema to pécho merci bonangolo salibi son kolo et bien les journées de l'Obamonia côté maintenant na bon moi vina kosala biso ete kolo et wana komona peto konga mukolo ya lelo kolo kumba pesando lama na maso sali pe kolo kokisi kolo kumba na maso e vina kosala la peuple pe bana yo église na yo Seigneur zambe na bon moi to pesoni na maso yo sali tozong seloni nikolo na maso yo kokisi tikete kongo no komisama parce qu'il est écrit tu as reçu les noms élevés au-dessus de tous les noms ya mwana zambe na bon moi to pangoli kombo na yo poete kombo no zambe na bon moi elobi sibiso poete kombo no zambe na bon moi elina ko défendre bateli biso e zambalola kombo ne lika ba santu makasa ba santu kumba mano zamba ba santu todo peso merci Seigneur na maso yo sali to peso merci ko le poete zambe na bon moi so que batela kite nanya ko ko batela kolo so que lo batite nana ko ko lo ba kolo so que sala kite nana ko ko sala kumba Zambalo la midi lelo maman zambalo la tambo Seigneur et que to sanga ni boso na yo kolo kuma pesando la ma na maso sale ni bana yo zambe na bon moi so précieux merci alléluia. Bien-aimés dans le Seigneur, vous aurez recommandé mon parole en beaucoup nzambe vous aurez bisankolo alobela yo vous aurez bisanzambalo la moment oyo ezamama au bénéfice pour na yo to sambeli na kombo na kolo Yesu. Bénédiction de ténèbres en lumière, ticket et l'eau, banayo, tombo, midi, le Seigneur, et banako, la proclamer Nicolas, bananayo, zambe, na bomoto, sengilo, banayo, kolo, et banako, tanga, mayawe, Nicolas, bananayo, au nom puissant de Jésus, alléluia. Bien-aimé, wanozo, tikala, kimia, tozo, benga, papa, azokota, ozo, bete, la zambe, maboko, bisiko, zali. Amen. Toza na mabonde na biso il y a 3 jours. Je pense que tokosili sango dimanche na 22h. Bible lobby prier sans cesse. Tobonde la tolembate. Toebite na ngonga nini to mukolo nini Zambe akoyeba na ko répondre biso. Amen. Puisque na tango bandoki balokaka balembaka te na koloka. Na tango banganga basakaka balembaka te na kosaka.
biso pe en tant que bana na Nzambe il faut to changer stratégie ya koluka Nzambe kwete mokili tokuta minga na bien aimé eza mokili ya batu ya mitema ya yauli batu ya lolenge na lolenge okokuta mosusu asambelaka te ma décourageaka toujours bao basambelaka. Bien-aimé dans le Seigneur, musala oyo tobandi oyo na kolinga ke même yo mutu ozo gêner longona biso. Bien-aimé, un jour obenganga o témoigner. Amen. Lelo samedi tolobaki tozana état jeune tokolia te tokomela te tokolia kaka après prière il y a 18h 19h juste tokati tolie biloko nyonso nde tolobaki bongo. Et puis dimanche tokoya awa biso nyonso n'était jeune message oyo epesami bien aimé kolandisama ba promesse oyo Nzambe alaki bana na ye kati na 2020. Amen. Kati na 2020 thème ya musala oyo ezalaki Dieu m'a connu avant que j'existe. Totiraki yango na mokanda ya Jérémie chapitre 1 verset 4 jusqu'à 5. Debiska totiraki thème na biso Dieu m'a connu avant que j'existe. Avant que tokoba bazotangela biso verset 2 Chroniques chapitre 14 verset 10 jusqu'à 11. Après tozo sa la prière. Peut-être okolobaki papa zote ya makolongulu tozana mabonde bien aimé. Biso to sambela kalolenge ya Kinshasa lolenga ya Kinshasa. To sambela kateto mila kisaliboso ya mokili. Que toza minene, toza spécial jamais. Na koki komiko misasikoyo. Mais Zamba iba kangaite. Tanga Bible papa. 2 Chroniques chapitre 14 le verset 10 à 11. À 11. À 11. La parole dit, Asa marchait au-devant de lui, et ils se rangèrent en bataille dans Non. le vallée. 2 Chroniques 14, 10. Asa marcha au-devant de lui, et ils se rangèrent en bataille dans le vallée de Tsephata, près de Marisha. Esaïa moitié papa. 2 Chroniques 14, 10. Il y a 2 Chroniques chapitre 14 verset 10. Wana version ni nous autant. 8 secondes. Scofield. Scofield, il faut le Bible il y a Scofield papa. Ou bien Thompson. Eza ba Bible ya bataille. 8 secondes eza Bible ya bataille te. Okomona pasteur na kamwa Bible na sali peka. Aux autres na connaissance ya liloba na Nzambe jamais. Donc il faut qu'on aille na ba recherche. OK? Asa invoqua l'Éternel son Dieu. Asa abeleli Nzambe na ye. Asa invoqua l'Éternel son Dieu. C'est que biso pe na prière autozali, il faut peut invoquer Nzambe na biso asala nini akita. Amen. Asale la biso. Amen. Akoma bato balobaka biso. Amen. Alongola ba maladi kati na nzoto na biso. Amen. A délivrer biso bisika tokangama. Amen. Dans la Bible, papa. Éternel, toi seul peux venir en aide aux faibles comme aux forts. Asalobi, Zambe, yomoko koki koya, na lisungi na biso, na tango ya bolembu, pe na tango ya makasi, na tango ya pasi, pe na tango ya bisengo, na tango ngai nazana esengo, na tango pe nazana mawa, ozali kaka Nzambe esengelo sala nini oya. Bien-aimé, tango nyonso mwana Nzambe akutamaka devant un problème dur. Papa, Zambatele makapa salaka. Amen. Amen. Zambatele makapa salaka. Amen. Donc on appelle service au tokoti okino dimanche na 22h. Zambe akotele mapako salini.
akosala. Akosala. Oyo akozala kutami azoseka biso aseka. Mais likambo yake Nzambe na Nzambe amilobela. Oyo Nzambe na biso nda kote na komilobela. Tozala sir na ndenge tozobelela Nzamba ke Nzamba akosali la biso. Bible lobi que rien n'était possible à Dieu. Rien n'était possible à Dieu. Dans la Bible, papa. Viens à notre aide, éternel, notre Dieu. Yaka Nzambe na aide na biso, Nzambe na biso, Nzambe na bumori, Nzambe na bibele, musugi alikolope na se. Nzambe oyo asunga kabasi bakufela mibali, Nzambe asunga kabatu ya pasi, Nzambe ya bali sakaboti saka, Nzambe ya atombolaka, yaka na lisungi na biso papa. Na mabondeli oyo Nzambe asunga biso. Ezala yo mutokolanda prière oyo Nzamba délivrer yo. Ezala yo mutokozala okutamina niveau ya ndaku naona mbetu na yo ozolanda ngai ozita ya kozwa telefone kolandanga ordinateur kolandanga na YouTube na Facebook. Nzambe nanga longolo soni. Nzambe nanga tombola yo. Nzambe nanga apesa okombo ya sika. Apesa ka Jacob kombo ya sika. Kombo le longwa Jacob ekoma Israël. Bitumba nyose banda kolanda ya famille ya papa na ye ekoya a partir ka ya kombo Jacob a changeaka. Bien metal le Seigneur moto ya kuta na kana Nzambe Nzamba change ka identité na ye. Nzamba change ka lolenge ya kotambola. Jacob banda kotambola tout droit. Bible ont confirmé que tant que Jacob a coutali na Nzambe, Nzambe a bêti Jacob na âge. Jacob a commis qu'au temple tengu. Nzambe a changé le légué et tambolé à Jacob. Nzambe a changé le légué à vie à Jacob. Nzambe a longoli maladie na vie à Jacob. Nzambe a longoli passe na vie à Jacob. Nzambe a longoli makile à famille à Jacob. Nzambe a longoli kombo ya Jacob ya kala. Apese kombo ya sika. Tika Nzambe nanga peso kombo ya sika. Nzambe nanga peso kombo ya sika. Nzambe nanga sala ke bisika o eshwa ki lobi lelo eba na kozua. Bisika oyo bachumbola tio mabulu pwete okufa Nzambe nanga sala ke mabulu wanezi pama. Bachila kio serke liboso Nzambe nanga sala ke serke wane panzana. Nzoki la prepara ki moko na kufa ya poasa liboso na yo Nzambe nanga longola mort sur vite. Nzambe nanga longola baksita. Nzambe nanga sala ke no bula oyo esi le lokati na humiliation te. Bula esi le lokati na humiliation te. Totangi na butu tolobiete Anna akotamaki na humiliation. Anna a eu décision ya kosimile liboso na Nzambe ya kosala alliance na Eli les sacrificateurs ngape na kolinga ke tosa no alliance onji Nzambe na ngai Nzambe ya makoke zanga ndelo Nzambe ya milimo ya basakoli atela tena moya ya bitumba na yo akopela yo tangu bakobanda kobudiso butupe moyo Nzambe wana longisa yo kotatika na kamingo ya mutute. C'est ça verset papa. Car c'est sur toi que nous nous appuyons. Ezande likolo na yo Nzambe nde toye kamelaka papa epa na nde toye kamelaka soko pesi biso mukongo tokosuka wapi n'États-Unis soki Nzambe apesi biso mukongo tokosuka wapi moma ya coronavirus soki Nzambe apesi mukongo okosuka wapi bien aimé soki Nzambe apesi mukongo okosuka wapi na kolinga kendengo za wana Nzamba tikala kopesa mukongo te ezala butu ezala moyi Nzamba tikala kopesa mukongo te Nzamba pesa mukongo te. C'est ça papa. En ton nom notre Dieu que ne ce soit pas l'homme qu'elle emporte sur toi. Amen. Amen. Ezande likolo na yo papa nde toye kamelaka. Ezande likolo na yo papa nde tobikaka. Ozo kende kosala prière bisiko ozali. Pole na Nzambe kita likolo na yo. Pole na Nzambe kita likolo na yo lelo. Tango pole na Nzambe kita likolo ya moto. Basinga bakanga moto ekatanaka. Tango pole na Nzambe beta kati na moto. Stérilité kendaka. Amen. Tango pole na Nzambe beta kati na moto. Blocage kendaka. Amen. Bien aimé. So comme on est aux États-Unis toujours gêné. Et ça pour la cause à biloko kolia na ndako te. Oyo kaka batu ya Congo. Ba genaka.
bazola na ba église omoni moto amemi na biloko nyonso ya kolia na église mais moto wana sima ya koya poto moto wana bwaki bible moto wana komi kofinga bapaster baesco bien aimé nga nazoyebisa bino depuis na nyata makolo kati na mboka oyo natikala kokanga miso na ngai mokolo moko te saki na belela Nzambe pe depuis tobanda église oyo dimanche ata moko te nga nafanda na ndako na ngai te Nzambe azoyoka ngai pe nafongola kaka Bible. Mais pendant que je vous parle maintenant, ils en a pas de babouaka Bible baboya Nzambe baboya masanga na Congo pour la démarche ya développement pour la démarche ya mariage sima ya mutu kobala zongeli masanga sima ya mutu koya na poto akomi na basi ya makango. Bien-aimé dans le Seigneur, souffrance bato musu bazokuta manango na mokili yao eza koza kaka ya mabe na biso tosala tofongola ba porte na ba vie na biso ba bien-aimé. Bien-aimé ofongola porte wapi mabonde lezo sila na 22h ya lobby dimanche to bandaki yango lobby na butu. Bien-aimé sima na biso ko sambela tozo silisa na 13h juste to ko bandel sous prière na 18h to 18 to bandi 18h à 19h to 19h to bandi 22h à 23h. Bien-aimé to bandi dimanche de 10h à 11h to bandi dimanche de 18h à 19h to bandi dimanche de 22h à 23h total na ludoki wana azanzambe to azanzambe te badoki bazwaka courage ya kokanga biso à partir ya kobanga. Bien-aimé longola kobanga kobanda lelo maladi non se koza na zoto no longola kobanga soki eza tension tuber prostate cancer maladie ya tension soki ya ndenge nini butu tobabwakela yo Nzambe na ngai a délivrer yo lelo. Nzambe a délivrer yo. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe ya telema na losambo ya Ezekias a telema pe na losambo na yo. Bien-aimé a telema na losambo na yo. Bible zoro bana Juge chapitre 12 verset 6, si j'ai une bonne mémoire, l'histoire de Gédéon. Zambazo qui c'est Gédéon voya héros, c'est moi qui t'a choisi. Okobeta ba mandaniti lokola motomoko. Gédéon azwe bisazam. Oh Seigneur, je suis petit dans la maison de mon père. Yozo ponanga imona mukena ke ndoko bundana ba mandaniti. D'ailleurs, ma famille est la plus pauvre à Manassé. Ma famille est la plus pauvre à Manassé. Moto asabi yebi déjà que famille nangeza pauvre. Moto asabi yebi déjà que ndenge nazao ata na koti libala suka suke kopanzana. Moto asabi yebi que ata ndenge nazao nazo sala musala mbongo kotika na kosimba na maboko na ngai te. Moto asabi yebi que ndenge nazao ata na bandi fiasai o suka suka ikosala nini ekopanzana. Moto asabi yebi que ndenge nazao ata zeme koti na libumu na ngai ekosala nini ekosopana. Bien-aimé, bien-aimé, oui c'est l'équipe et c'est l'équipe. Bien-aimé, ne pensez plus aux événements passés. Oui c'est l'équipe, bien-aimé, c'est l'équipe. Kotika na toujours na ba blessure intérieure te. Okomi koti sakati na prison ya molili. Bien-aimé, c'est une intervention ya Nzambe likolo na yo. Na makambo ezokanga yo, na makambo ezokondane yo. Na bitumba nyonso koza letelemi liboso na yo. Okoza loyoka ka lito ipasse loko yeba pourquoi lito isala ko passe kobese maboko te kobese maboko te kobese maboko te puisque tango zo bese maboko ezali nde bandoki kobeta maboko. Amen. Ana besaka maboko te, ana besaka maboko te. Elkana zo yana bilamba basper azopesa penina wana penina zobota butu moi ana kuna zofingama. Bien-aimé dans le Seigneur, ofinga mingi, ochola mingi, otuka mingi, ekomi na ta ya repos, ekomi na ta esengo pona yo. Toluka kanzambe po tezamba sepelisa biso, toluka kanzambe po tozala malamu. Bien-aimé, moto moko tatikana kokutana na mokonzi sanke mokonzi wana tika maboko pamba ebongo boni yo moto tambola kana nzambe ya bomoyi oya kela likolo pe na se
nzambe wana kotika na souffrance mpona nini bien aimé nazwi biso ke moto amemaka mokumba ya nzambe nzambe atikaka ye te nzambe atambolaka toujours na ye nakolingaki tosala no prière lelo nzambe nanga aintervenir nzambe nanga intervenir avant que tokoma lobi na 22h avant que tokoma lobi na 22h nazoloba ke avant que tokoma lobi na 22h mwana oyo akanga vi na yo leki oyo akanga vi na yo mama oyo akanga vi na yo papa oyo akanga vi na yo semeki oyo akanga vi na yo koko oyo akanga vi na yo semeki oyo akanga vi na yo ayamba moto na nzambe ayamba moto na nzambe ayamba frapa na nzambe bisika zali bato bamona kaka moto akwei abandi koyambola nini yango te nga moto nabundisaka moto aza na poto nini yango ngai moto nabundisaka moto akota libala nini yango nga moto nabundisaka moto atangisaka nga bien aimé dans le Seigneur losambo tozosala oyo ekosala baefe ekosala baefe na kaya na ndeke kubanga te telema likolo bisikoza telema likolo matin na ngese Dieu m'a connu avant que j'existe. Amen. Ozokebe kosala prière ozo bisa nzambe pole na ye beta na vie na yo lumière na nzambe beta na vie na yo nzamba ngengisa banzela na yo nyonso nzamba fongola bikuke oyo ekangamaki tosambeli na kombo na yo nzambe na bomo na zebuli ya pole na yo polo yawe na seni pole na yo seigneur ibana kubika na vida nzamba lula yawe na seni pole na yo nzambe na bomo na zebuli ya yo seni pole seigneur que chercher toute la nuit je ozokende kosala prière ya repentance ozoyebisa nzambe yawe nzambe limbisa ngai kati na nyonso ngai na mikutami kati na kotuta maboko tokosala yawe nzambe loboko no etalisama likolo nanga na banda vi ya sika mabondeli oyo nakoti na kosilisa yango lobi dimanche nzambe na bikamu ointervenir okamba ngai kati na nyonso limbisanga kati na nyonso na banda vi ya sika
bien aimé à partir na yo kaka ko prononcer ezala yo moto kolanda biso na li na ndako na yo kobelela kaka nzambe nzamba kotela pa ko sala Amen. se multiplier mingi na mokili bato bazoboma na koyinana okomona moto muso ayina yo pe kaka boy sa rien savoir sala prière yebisa nzambe limbisanga na oyo nga na mona na oyo nga na loba na sala to sabe na kombo na Yesu afin que nos péchés soient pardonnés. Si tu le demandes, mopepe mabe elongwa na vi na yo mopepe oyo esi ebeti na vi na yo elongwa yebisa nzambe mopepe asika ebeta mopepe asika eza nini eza esengo eza elonga otika mpe komilobela otika mpe kotia susi soko omoni bato lelo bazobela batension oyo baestoma eza susi makambo elekeli bato bien aime kende kosala priere mopepe nyonso oyo esi ebeti na vi na yo oyo ezolingi ekomba yo lokola nani mopepe ya kayina yebisa nzambe mopepe wana elongwa na minute eza na bato mosusu mopepe ya pauvreté ebandi kobeta na ndako na bango mopepe ya chasseresse ya gaspillage mopepe ya malade esi ebeti na ndako na bango eza na bato mopepe na liwa esi ebandi kobeta na vi na bango nayebisaka bino na botike tokomi na katikati ya ne toza juin lelo toza le 13 juin ozosala maseki puisque mobali abimaka ntongo ake mosala azongi puisque obotaka ntongo pokwa puisque congélateur no etondi biloko akolia pendant que je parle maintenant eza na moto azangi na $1000 na compte na ye kende koyebisa yawe nzambe na bikamwa soki yo oza nango eza na mosusu azosouffrir okozala nango me na motema na yo eza ya kozoka yebisa nzambe mopepe nyonso eza epeti na vi na ngai oyo ezolinga elimwisa nga ekomba ngai papa longola yango tosambeli na kombo na Yesu
Après avoir connu Samboula pendant 40 jours, Zambalola Ozoloba était pour le gros petit sac pépé à Sikalicola Moïna. Zambé na Moïna Dosé na Yokolo. Après jeune Fonyo, Kwama Kosi, Fiko, Fonyo, Fazala Kilamo, Obe Saki pépé à Sikala Vina Yokolo. Zambé mon pépé na Yokolo, Yao mon pépé na Yokolo. Zamba Bishima, na Zambé mon pépé à Sikasenia, Yao na Zambé la mon pépé à Makamba Sika. La Bible déclare tu feras des choses nouvelles qui n'est pas mon terre. Elle n'a pas vu l'oreille, n'a pas vu le Zambé n'a qu'à dire ça, Yozoloba était polo. J'ai dit de quoi, j'ai fait des choses nouvelles, mais la connaîtrai-je point. J'ai montré un nouveau chemin dans le désert. Zamba Bishima, Tamboya, Manaki, Kobonde, la Polo. Zambé Baya, qui faut consulter, Seigneur. Allez, Zamba, le Nababo, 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 Aya, qui faut tout dire, Seigneur. Pourquoi ton Dieu nous a-t-il abandonné? Zamba Bishima, Webakina, Webisana, Webisama, Webasama, Kuna, Kata, désert. Au prophète, Zamba, Seigneur, Zamba, Lola, Zobele, Okolo, Tika, Tempeme, Sika, Seigneur, le Tout-Puissant, et Malakome, Sika, Zamba, Zobele, Okolo, Oya, Pomola, Kababu, Eba, Pomba, Batuna, Bele, Zamba, Bishima, Tika, Tempolo, Kaka, Midiano, Seigneur, Yahweh, Seigneur, Pepe, Amakamba, Sika, Yahweh, Zobele, Okolo, Oya, Malakome, Pepe, Sika, Seigneur, Yahweh, Zobele, Okolo, Zamba, Bishima, la Bele, Zamba, Bishima, la Bele, Okolo, Yahweh, Zobele, Pepe, Sika, la Kata, Bomba, Yahweh, Zobele, Pepe, Sika, la Kata, Yahweh, Zobele, Pepe, Okolo, Yahweh, Zobele, Sika, Seigneur, Elombe, Tika, Pepe, Amakamba, Sika, Ona, Mesala, Mate, Ona, Batuba, Monate, Ona, Batuba, Yokate, Zamba, Zobele, Okolo, Tika, Midiano, Seigneur, Yokolo, Kilo, Sambokolo, Ozoba, demandez, vous serez donné, cherchez, vous trouverez, Zamba, Bishima, la Bele, Yokolo, la Midiano, Seigneur, le Tout-Puissant, Weba, Zamba, Lola, Comète, Zamba, Pepe, Sika, Seigneur, Zamba, Zobele, Yokolo, Zamba, Bishima, Naye, Yokolo, Seigneur, Naye, Yokolo, Yokolo, Oloba, Kila, Jéroboam, Seigneur, j'ai parlé l'éternel, mon parole, mon Seigneur, Zamba, la Seigneur, Pepe, Yokolo, Zamba, Lola, Seigneur, et Balakombe, Molakamia, Sika, et Balakombe, Molakombe, Yahweh, la Seigneur, Pepe, Sika, Seigneur, et Balakombe, Molakombe, et Zamba, Bishima, la Bele, Yahweh, Pepe, Sika, Zamba, Lola, Kaka, Midiano, Seigneur, Kaka, Siko, Yokolo, Nazobele, Yo, Zamba, Bishima, Nazobele, Yokolo, Pepe, Sika, Seigneur, et Balakombe, Tisama, et Balakombe, Tisama, Zamba, Lola, Nazobele, Pepe, Sika, Seigneur, et Lombe, Tisama, Pepe, Sika, Nazobele, Nakolo, et Lombe, Tisama, Pepe, Sika, Nazina, Seigneur, et Yakobo, la Makambu, et Yako, changer Badone, et Yako, changer histoire, Nazobele, Yokolo, et Zamba, Bishima, et Zamba, Bishima, et Zamba, Bishima, et Zamba, Bishima, Makome, Zeba, Kolo, Amoune, Bifo, Seigneur, Ayakina, Mesa, Moko, Zamba, Lola, au moment où Zamba, Bakana, qui était Kolo, après la Moko, Seigneur, Babela, Pepe, Sika, Nazobele, Yokolo, et l'homme, la Seigneur, et l'homme, la Belenino, et l'homme, la Dosena, Yokolo, Yahweh, Kaka, Midiano, Seigneur, Pepe, Sika, Zamba, Lola, et Balakombe, Mamakambu, Sika, Zamba, Lola, Nazobele, Yokolo, Zamba, Bishima, Nazobele, Yo, et l'homme, Salamakambu, Sika, et l'homme, Nazobele, Yo, Salamakambu, Sika, Seigneur, et Zamba, Bishima, Nazobele, Yokolo, Prêtre de balance, de Kumba, de la maison, Nazobele, Seigneur, votre père de Côte-d'Ivoire, Simon, Carpita, prospéra, et montera, gagnera, et s'élèvera, Zamba, la Seigneur, peut payer l'élévation, la Seigneur, peut payer les sites, la Seigneur, peut payer Singapolo, et voilà qu'on met à la bonne moyenne, au nom puissant de Jésus. Bien-aimé, aux autres de ça la prière. Bisika basi bakomi kombo na yo na liste ya bato bakokufa. Eza na deux façons bato bakomaka kombo ya bato na monde ya ténèbres. Bisika ya bato bakoki kokufa lelo na bisika ya bato bakonyokwama éternellement. Okomona mutu azosalela Nzambe mazo souffrir. Soko tangi na Luc chapitre 1 verset 3 Luc chapitre 1 verset 63, Bible zolobake Zacharie tango apoti Jean-Baptiste avant que moi sina Elisabeth a concevoir bapesaki Zacharie message moi sina kokumba zemi akobota mwana
mais Zacharie a tchaki doute. Moi je n'en zamba ebisie lokola yo tche doute okotika la baba vino mobile mukolo yo koloba ezaka ka mukolo mwana akobotama tangu mwana aekobotama nde Zacharie akomi baba bandeko ya mwasi ne baye balingi bazwa kombo bapesa mwana balo baketopesa ebo topesa boy Zacharie ayoki albino bopesa nga tablette bapesi Zacharie moko na tablette sous forme ya tableau. Zacharie a commis kombo ya mwana son nom Jean-Baptiste. C'est-à-dire que Patunyoso bayeba kite message Zambé apesa ka Zacharie. Ndenge moko pena yo. Ozo kende ko sala prière. Bisika ba koma kombo na yo. To bisika baloba ke kombo na yo ezala mutu munene. Mais mutu moko boy a changé kombo na yo okomo mutu ya pasi. Bisika baloba epa na Zambé ke yo zala mwasi alibala. Mais bando ki a famille na yo ba détourner yo ba commission célibataire o miko célibataire na makasi o fando bando ko bota bana saki o bala. Bien aimé dans le Seigneur, derrière toute récitation oh ya mape comme la kamutu na sima oh et comme la kamutu na si a moi il y a toujours une main noire oh yo wapi des fois et nyoko la kamutu et sambu sa kamutu et ça pas tout simplement que yo lingi yango to sepeli na yango te et ça que ando famoni à venir dans yobi. Souvenez-vous la histoire ya Yesu, la histoire ya Yesu. Tangu Yesu abotami bakomaki kolukisa Yesu po babomaye et pas ya Hérode. Ozokende ko sala prière. Mutu noso a détourna le pamboli na yo. Bisika yozo olzo bolam ozima pe bisika yozo esengo na libala yo komi ko souffrir na ndako libala du moment yozo souffrir ezana basi musu bazo souffrir na babala ezana mibali musu du moment yozo souffrir ezana basi musu bazo sepel na babala du moment yozo souffrir ezana mibali musu bazo sepel na babala ozo kendo ko sala prière mutu no so détourna yo azala ya famille noto ya libanda zambe na lola a frapper d'aveuglement a lâcher le pamboli na yo to sabe no bonheur. empêchez bango baresi elombe kita senya ya empêcher bango balo ya kita polo ya empêcher bango senya sambalola basere jouna si jenanga enzamba bishima na sobele na yo polo telema baba telema midialelo yawe na sobele na yo elombe telema yawe bilezo bakiponte boka tonse ga sobe na beli kombo na yo polo na midielo senya we bana ko telema we bana ko bunda bitumba we bana ko telema we bana ko longisa yawe na sobele na yo telema midielo senya elombe zamba bikamwa zamba makambo minene ezamba lola na sobele telema elombe ya ko defend elombe telema longisa elombe telema bunda elombe telema kolo zamba lola balonga tekolo elombe na sobele na yo ya wampeshe bango oya telema ko la barrière elombe na sosenga yo we bana ko yo diseso onyoso zamba lola azotanga komona na tene kolo ona kola kela zamba lola ona wampeshe zambe na sobele na yo elombe telema la yepe ya wana sosenga yo tikala kimya te na komona Yesu. Bien-aimé na kolinga ke service oyo na kolinga ke o témoigner. Amen. Bisiko za na ndako na yo simata moko na offrande mikatela montant. Omoni biloko ya mokili esalaka fierté ya monde.
biloko ya mokili ebikisaka moto mikatela montant mabondeli oyo tobandaki yango lobi tozosilisa yango dimanche na 22h ozoyebisa Nzambe na ligne de service lokola yo bandi lelo okosala nango 2 jours ozoyebisa Nzambe ke service nazosala prière nazosala neti biso nde toza na nzala tala makomo na biso ese kota na bapanzi ondire bato tobelaka zoka nde tobelaka te akozi kaka ya mokosala na Nzambe tomema de souci tout le temps ya ke Nzambe asala ozokende kosala prière mikatela montant ya ke Nzambe na télémission na mbeka nanga na télémission na mbeka nanga na télémission na offrande na ngai akoza offrande na télémission ebikisa ngai Nzambe sima ya prière oyo ou bien na kotindela yango mosali na yo asala nango mosali na Nzambe ou bien foot église bisika basambelaka tosambeli na kombo na Yesu Nzambe na bikamwa na mikateli monta ya offrande ya mbeka Abraham azwaka Isaac wetake de kutumba Isaac na salaka motema ya Abraham Abraham azalaka determiné Abraham atelemina Isaac akokabomba to yaki koyebisa Abraham atala kupanzina ya kokuna mwana meme ya Nzambe bikama ngapi nazomika kwa na tungo ya lelo toza 12h yawe onsele parado apana ngai na mikateli offrande na tema na ngai offrande ya monene na postale yo ya papa yofuta esika po ata bantimi bafuta l'église gape na kolingana kontikolesa kwete bolimo na ngepika kwete ministère na ngekongama okutela kolokiseka na bitumba nyonso ya modeso ya bitumba ya satana tokomi na suka ezalaki prière ya 12h mpe sans Nzambe merci mpo na ntina nyonso tosambe na kombo na Yesu papa topeso merci po ete tokutamaki liboso na yo papa mpona kosambela na yo pendant quelques minutes eza losambo ya ntongo topamboli Nzambe monene papa tikete Nzambe na Israel okomisa mapona ntina mpona oyo osali ozoyebisa Nzambe apeso makasi ya gene toza nango olemba te Nzambe ebisaka Gedeon bato kotambola na bango ezaka bato bakolembola mai na lolembo lokola bambwa soko moni mutu azotoka mai na kopo azomela ai wana kotambola na ete yebisa Nzambe asalo disciple neti ya Gedeon yebisa Nzambe kembisa kapisa makasi ya kotosa gene oyo même ate yo mutu kolandanga na internet otosa yango Nzambe akosalela yo tokokata yango kino kaka après prière ya poko ezobanda 18h kino 19h tosambeli na kombo na Yesu papa topambolio papa oza Nzambe monene osepelaki kozala na biso lisusu na ntongo ya lelo merci Nzambe oza fidèle papa totiki lisusu pokwa na maboko na yo 18h opesi biso makasi ya kobanda na butu lisusu opesi biso makasi ya kobanda na 22h na kombo na Yesu pambola papa pambola mama ndeko mwasi oyo asepelaki kolanda ngai papa eza teke naza spécial mais il suffit tout simplement yoki ngai nazoteya liloba na Nzambe apesi nga matoi tiketi na koyoka ngai abénéficie mpe un plus loboko loetalisama likolo na ye na kombo na Yesu amen oza na besoin nanga benganga na numero nanga ata sikoyo tokopartage na ye tosolola biso toza enseigné makambo ya bana Nzambe tosololaka ngo na basali na Nzambe tosololaka ngo na basali na Nzambe mosusu te mpe tosololaka nango na basi na biso te bien-aimé dans le Seigneur ata oza mama na ngai eza na makambo yo kosolola na ngai nakoyebisa mobali na yo te nakoyebisa papa na ngai te donc c'est comme ça biso toza enseigné na makambo ya Nzambe eza na ndeko moko abenga o te nazopanga koyebisa makambo na ngai
parce que namona kotambola kana papa na ngai ozalaka naye. Non, moi je suis bien enseigné. Eza na makambo biso ba pasteur tokotaka nango mabulu. Tokotaka nango mabulu. Eza pona ko biko bisate. Zambe apa pour la bino. Ciao.